ça ndenge moko na yote tala ko la mukana tongo mona petit na ngai robine mundibo abando finga fere azo finga fere makasi ozo sentir bena ko mo yana yete ozo finga et puis bandi musique ka lelo omona muso na référence makasi ko leka yo okola mukana tongo moni inosibi akomi mikolo prêtre mise nyos azo finga fali mais yaya na yesa album yesa ka na nzemo moko mbamutu ozo mona raso wana mais c'est compliqué. Tala siko batandengo wana otali age na bango otali na makalo ozomona baza compatible te moko mona makamande ngona baza na moko kutu G5 petit na nga ya changu soko ni batela eza soni pona communauté na biso oyebi eza na terrain moko ba singa wani na na Sevron dimanche au mois ebimaki awa papa batu bateki ba kamune ba canette ndeko na ngai oza na Sevron bodo mais o eza ko lokato mais nazo linga na comprendre te congolais po atika ba na niveau mais je n'arrive pas à comprendre comment ndeko na oza na Bruxelles ba comprendre yo kanisi bato bazo kufa ba leki yo na nini be yo leki bango na nini baza na bantikor ma musuko leka yo to yo ko toza na ngo faible tela modèle ozo mela diam teno mela kama sang et antikor meza makasi et puis il faut que congolais nous soit na secret médical à l'obaraté ba diabétique ki baza wana ba tension baza wana Teddy Mola Teddy Mola Manila Teddy Mola du José de Vandagon Teddy Mola Teddy Mola Manila Teddy Mola du José de Vandagon Teddy Mola Teddy Mola Manila Teddy Mola du José de Vandagon. Voilà, merci. Toujours un maître. Masque na biso yango et puis désinfectant na biso yango. Ezanga te papa. Donc so azolanda biso. Yango donc ezanga te. Règle hygiène ya. Règle hygiène yango. Pour une barrière ezanga yango. Donc tout ça là parce que des masques waka moité. Oui, mais de ça ya musala o eza normal. Oui. Merci beaucoup. Nzambe abate la biso. Biso to wana en France précisément. Soki nzambe asungi les 11 baro déconfiné biso to bima malem jusqu'à ce que kotala ndenge évolution ezala mais toujours règle hygiène ezala kaka toujours moi désinfectant et puis masque ezanga te surtout dans la place publique ba magasin ba transport biloko bongo merci na bino bandeko tout oyo bolanda ngai ebele pe bo sepela ki atende zongi na mettre tchura bo sepela na télé ba commentaire na bino cette fois-ci vont bon critiquer va mettre toujours en bon maté bon comprendre que azam analyste bon sala makambo ndenge esengeli mais le to na social to zaka na confinement ko solo la makambo zeli kana communauté na biso ndenge tozo vivre et puis na makambo eleka na kati ba famille na biso taki ba bantu et taki ba congolais merci na pesi mbote rapidement na masamba kino il envoyé spécial du chef na pesi mbote siga ali merci pour ma soutien merci na risque musumari na pesi mbote Aline Asumani na pesi mbote na kati ya Afrique du Sud Aline Asumani na pesi mbote na Edith Lufungula wana président ya Kaza City ya bana kimafika sekuna Kaza City na kimafiki na pesi mbote wana Edith Lufungula ya lemba ouais Kaza City mais tu vois moi pesi mbote et puis na bosani Patrick Loleka CPL va partager émission ça qui émission moi kitoko na Canada Patrick Loleka mais tu vois pesi mbote et puis na pesi mbote na Zozo Lufungula na Canada. Moi, si mon tout le fait les autres au Canada. Canada. Zozo Lufungula. Des fois, tu peux sur mbote na bienvenue sur les crocos. Ouais, l'homme alligator. Na pesi mbote bienvenue sur les crocos. Na pesi mbote hier. Na pesi sur mbote na moni malama ko na Claudine Nawezi. Ba ser mo ba solo la kitoko bo ba Claudine Nawezi. Merci na ba soutien. Soutien ya ga mbongo te. Ko benga achura tala idée zabu yango wana. Ngana ya TVT pona na nginda. Na comme riche non ezali kabonza mapesi yango moniteur transmettre na bandeko ata message bo mettre sur Alexis na TV Teddy Mola ezo sunga kaka na pesi su mbote na popol masikini merci masana ngai wana bandalunga popol masikini na pesi mbote mettre sur mboma yoyo mettre sur mboma bonne santé ouais santé ça très bien merci na internaute nyonso tout merci na ba maman nyonso ba papa nyonso surtout ba maman mingi na s'adresse na bino merci na ba sportif nyonso za de partout ba soutien na bino bozo benga bozo loba merci mingi
mingi na ba idée contradictoire nenge zali kaka. Merci mingi na maman de 5. Maman de 5. Maman de 5. Carmel et Carmelia, Christy Vimboma, Melvin Boma na Luanda, Denisia na Paris, Blessing na Paris. Merci mingi na famille nyo sezo landanga de partout. En tout cas na lingarabino mingi, tozana bino loto sala subanalyse bon mesano parce que so to lobite mutako loba pas azate. Parce que boyo connaissons des caractères bazana ngo surtout ba mibale en général ou en particulier, bazo mon on dirait bango bazara bien kaka. Mobile comme le Saint-Esprit alika alléluia amen donc aligo yokate. Ezan ngona te. Yamana fomoza na muto azo lobela bino avis contraire. On comprend que Ozala rappelle elle mongo à côté de la plaque. Elle mongo donc Ozala déjà li banda masolo. On est muta azana azu formol. Merci beaucoup maître Chou. Moni mundele na yo comprendre mundele tanga voyager azamon a raison. Là la son na mboko yo épine sous sénat ou épine ba sous sénat je crois. Il y a un petit bon même maman na biso ebili solo wana na parler à poinade maman na kufi. Donc pour ma confinement les autres créent un peu de désordre dans le couple. Au monde dans les réseaux sociaux, au monde va tourner baso bunda, ba congolais baso bunda. Na comprendre peut-être ça m'a bé mais ça na ko fana na côté. Mon point de vue na ngeza oui to mais ça na ko fana na côté. Eza situation moko o eza crise moko sanitaire yé na monde atiza ka bisoté. Biso ba congolais ko ba te que to mais ça na nde mabe. Ah donc to mais ça na bien monde ils comme la biso na niveau. La plupart tala ba ka ba baso bunda. Au monde na mbamsusu moi ça sobeta ka mobali momsu mbala sobeta moi sinae facilement pour nalika munga zanga na ngotina incompréhension moko tellement to vivre ensemble ba minute belé règle sur une réception te yango moni ça la boy et puis ba zéro na sobeta c'était toujours bazo yo kate na ebisio congolais partout siko zali mon frère mi batela eza soni pour na communauté na biso oui besoin na terrain moko ba singa wani na ouais na Sevron dimanche au moins ebimaki ouais papa batu bateki ba canette ndeko na ngai osana Sevron bodo mais on les a ko locateur mais nazo lingana comprendre te congolais po atika makamo fa comme na niveau ni papa oye na ba Carrefour nyoso za na ba Château Rouge ah ba ko me na sena na kafa Carrefour ndiko na omuna ma diamba but auti ndako na ye na abaki kutu maladi te mais alinga me na neka diamba nous senti pour na ye diamba ça suffit maladi kutu totala ite okoko kufa likolo diamba mususu ayeka ka pomela kanete akomela nepe na ndako eza noka na gumo na yebite guango ya ndako ya kanete na la différence batu bamela na yebite babi ndeka baloba nganda tabanganda eleka ya ndako to bomi nzoto ndeni na bata va isa fa mais la condition tant ozana moment ozana ngo mais ça ngo ka eloko moko papa yo kanisi bato bazo mela na ndako ba se respecter ba meli pe na ndako bazo langwa te yango kwitsa ngo ya libanda na ndako za différent c'est le même pourcentage. Batoro ba message na vie moko ya normal te yango moni esala manga mandengwana mais c'est déplorable pour na ba congolais au partout na Bruxelles écoute n'en parlons pas et na wana la galerie bazo yokaté donc Mukoko na Bruxelles pesa ba conseil petit nga room matumona nazo lingana comprendre comme champion kiff maboko mabe champion kiff to zalana mais bato musu congolais ko yoka champion Turbo lourd. Mais je n'arrive pas à comprendre comment on va à Bruxelles, on comprendre. Yo kanisi bato bazo kufa ba leki yo na nini, yo leki bango na nini. Baza na bantikor ba musuko leka yo to yo ko toza na ngo faible. Tellement modèle ozo mela diam. Tellement mela kama sang. Et antikor meza makasi. Et puis il faut que congolais ñu soit na secret médical à l'obaraté. Ba diabétique baza wana. Ba tension baza wana. Ba musu baza na kutu mu panze se pola tamola na ba pis. Tikala lo baboy. Mais ozo mona mutane wana azana yemo kutu on alakana yetine na lobaka yene pa kufa na poto dans la gate ka poto alaka petit fait bato andima kite ba ya poto en attendant bato souffrir na ba Grèce pour ba bato dinda na mai na ba Italie kuna bato zo dinda na Turquie bato zo ba Afrique du Sud bato zo la te ba ko ya poto bato zo teka mapango pour ba ya pena ko sala musala mais tala ba oyo azo landanga yoyo alo ba wana debi atala maître makamolo na zokos makambo zo sala zo mona teke bandeko ba faut ba koma na bango ba remplacer kabino ta malem. Merci beaucoup. En tout cas, il y a un conseil, que mettre Chourambo Maza très important dans la communauté. Politique et maintenant, même sur l'embrouille. Mais là, tout ça, l'analyse, on comprend que Batou, Bazo CP, la Marmazo, Loba, Isa, Azafa, Nzélande, Balobaka, Zamba Batilaye, tout ça va un message à Bino, Zambé, Torou, mais la merci à Bino. Maintenant, Chourambo, est-ce que les parents vont aussi même qui responsabilité dans le confinement? Ko aider ba femme tout ça non ba garçon na ebisio ba mibali ko yango mo ntango nazolo ba boya doka sonenga na zangelou te naza mobali kaka oyo na lingi na ngato kota na ba dérive wana te parce que ça habitude on moni biso na Congo hein
tala tous à la sincère au moins na Congo mobala mesana na dictature moko elingoloba abimaraneka ke sala musala même bana makameso oneto yebakate la plupart na la sabino ko ke bomona ke différence na poto ndeko azolandanga ndeko mobala azolandanga papa ozolanda ngai jeune est-ce que na yebite règle chez une exception te yo bando ko lo betata na exception je t'aime qui tient l'absolu maman a vu la exception je t'aime qui tient l'absolu qui tient yo ozomona papa na yo moko pa biso kaka mon fils je t'aime beaucoup au monde ne mine comme belé on doit transmettre pouvoir moko boy maman na yo moko abota yo pa biso kaka ma fille je t'aime tout le monde est akabi bubo continuer mais t'as le na poto ne qui tire zabana biso on le comme papa tu sais que je t'aime beaucoup papa je t'aime bisous ozomona te que toza na makambo différent na kisasa yo ko longo na casque ya gindo kisasa te o kota na casque oya je t'aime papa tu sais que je t'aime beaucoup. Papa, tu sais que tu incarnes l'espoir de notre maison. Yo, papa, tu sais que tu es un c'est quoi? Mais, et là, vous êtes bêta, et ça la photo. Kabana, biso poto de Mdosala. Mais voilà. Au moins, on a temba, on critique à tes pas bateau. Avant que papa bisous. Avant là, papa. Bonne nuit. Ciao. Yo sala ngwe pana bino yo zola ngata maître ba paquet belé au mona soka sa mili bende na lukuta wana asaina pompage atene ba ache moi tatouage na nzoto telemi yo bela no zo la kata tana bino ndako bonne nuit ou maman dort bien ndoki si on a pour tout temps zo mona bitidi on ezo kota il faut pas changer il faut que na kata culture bozo se pela kaka mbongo zo leka ebele ba 1200 wana nde kitoko 1200 melengi ozobeta moi si makofi di camarade moko ozobeta moi ça abuke na lili kola mbonga kaf ngabi na ebite suki aza mbala ndeni alande licitation succès ko bana ba ke rochaka kombo na ye ko bakisa kombo na kombo na bi mbongo ndeye aya poto pona ko lukate mais mbongo na bonga na ngote mbongo wana ya kaf bokomelanga na se ba mama batu babonga na ngote parce que batu bapesa ngo eza mbongo ya ba contribuable eza batu basala ka ba souffrance ba opesa yo mdo sala kate po bazo sala ko bazo ede okobonga te po bazo lela mutabi maka 5 heures azo lela mutabi maka 6 heures azo lela yo fa ino zo lia mbongo wana papa pe ofandiro fungolela ngo fara misu aotala ngape kolongo la télécommande te siko na mo siko na minute yo ozomona non yala na tiba bakisa komore papa moi ça suis li kofi mine bukani na otanga koma masa wana mais c'est bizarre bomba et ça bizarre on a respect là mais mon frère il faut eza na makamsu faut ka soni il faut ngafo yo ka soni na plan kana do ke lo soni garçon ça samba ina ay sa moi sina yo zela confirmer si là o kan le confirmer si la poani okende o mona mamna osala o ozoka personne te boso confirmer si bon mamusu bo kufa na fa confirmer te na lobi bongo te ko mais si ko nengo zo la c'est la confirmer si la to tika na 12 jours est-ce que lek au moins que mutu est normal te pourquoi quand il a moninga oh c'est là na confinement on est au vanda au mona voilà merci beaucoup et ça va conseil ba papa bo so maman na confinement après confinement ko lukangai okomona oui ngana za prêtre ngaba sakana ngate ko sakana ngate pona confinement yo prêtre aza mutu oyo nengo zo mona bana bazo papa je t'aime yo po sabana non je vous aime c'est ça un prêtre prêtre ngo pe ba kongo ne ba te merci ni ba sala na église ni ba onyo su ya théâtre ba pasteur ba sportif kusinyo surtout ya Congo. Il y a Congolais partout aux alliés, il y a Moubali surtout. Longola mot ou ya prêtre, c'est un mot complexe. C'était un mot complexe. Donc, nous sommes dans la mot très complexe, ça doit souffrir nango. Parce que yo koyi bisa moi sino boti na moi na teke yo za prêtre. Prêtre yo za par rapport à nini. Donc prêtre lingolo ba musuku takendaka plus loin. Oh ngab na ina zabo yo kasinga na kisasa na ko linga yo yipa ko linga yo te. Tabisa yo za na mabe, ozo compter misu na nzungu na aji na yo. Ba ko lingo ndenge ni. Poto comme des sanguis mais poto fait sanguis sabino mais yo ça na caractère mabe moi ça batazo nyo kwama et puis c'est pas la mingi nzamba zo yo ka yo à travers moi sur na passion zo sala mi ba libéré ba ça ba na bal na poto mutaza lokola pona ba le ngolo bazaka lokola kombo na ye mi ba libéré ba ça lokola kombo na ye Jean donc Jean ngolo baga Jean André kaka donc si na moto zo ye ba te do mutayi ko nyo ko la bana basa na mokilia o ngara za prêtre ngaba saka na ngate ngaba osaka yo nani basaka na yo te osa mbayi lokola o leki biso na nini 130 kg zo lo ba 2 mètres de taille les matables sur l'ambom voilà yo o leki na nini et puis nous et puis aux appels sportifs mais tellement que les belés bah fier papa nos sportifs on a fier
Les lobes tu vas nous sportif mal. Et puis moko na yoki sango akangisi mwasi banda confirmé banda. Ennemi. Baloba na kate mais mwasi wana lamba biloko a olia. Oh le bisa mutima mais biloko na tafuna. Na ese mais oyo boko tira takisa ba pukuté mais c'était sorcier. Yango moni kalezalaki babana basi ezalaki tellement lembi botana no banda confirmé bimi na ndenge bana bazotanga na ba portable bo bazotanga na nini bo mais tata moko abololea na ndako alobisaka mwasi te moyaka soko yo tuku mamuso abimaka eko zonga kuti bilo akolia alie ngasi na bime yango no moni kala bazako incriminer basi mabe basi abima mabe na mboka oyo poto yoka bango te papa moko to kopesa micro na basi baza na Londres ba na Allemagne baza na États-Unis na pesi fioti ngoma na madombunga mbote mbele ko na Suède Suède wana na moni chichikuchi na Suède bata poto merci beaucoup ba walinga Suède na bango na mabe mais babe za poto non yo comprendre que ba poto o moni kuna va baka isabelete akani baka ya ah ouais c'est no babe singa ko za donc à partir côté on aussi mbamba uta na pesi mbote ba côté ba Suède ba Norvège ba Danemark ba kafma il faut bozaka na sentiment ya kolakisa bolingo wana okangisi mwasi yango no monito basi be topesa bango micro te na uta ko loba moko to kopesa basi micro ndo lobaka to che mission on l'appellera femme to pesa ka basi micro ba loba papa scandale ko mana bamboka so to ko sala yango moni kala yake basi muso ko kito mona longoli kaka siré OK muselo ko to ba changer siré o che fungulo yake nango bro ba benga linga mais tata moko impossible à supporter ba misuku to ba lingi jamais même mande ko mwasi ne na ndaku te Mato. Ba camarade moi si na écoute donc inutile do yé na yebite so vivre na siècle nini na mokili otozalio to lo bana ote yo nani. Merci beaucoup na pesi mbote na Biga Sumbu na souci merci na geste Biga Sumbu si on a remarqué na kota ba Saint-Louis ba frontière suisse na merci mbata tour mboma to sala ki analyse ya biso na yo et par exemple question yaki na tout na ki yo aux armes musiciens comportement musicien photo vivre na ba ndengeni yo pesaki ba riba no kobi ba miseso okenaye zanaye na moi ba réserve parce que baza batu moko baza moi compliqué beto musu aki musicien au monde o lo fan mususu ozana au bureau ka olanda kaye a étudier a traiter yo na ndenge ye alinga traiter yo bon a éviter bateau bazaka na balanda ba musicien to ba mona ka bon so ndeni na éviter yo sala ki analyse donc mais du coup na betaille moi na épinglé lo moi muke ya il a gagné de bien zongo on est aki no litambule sage suffit de faire na cimetière mais quand la bien zongo yo sala émission mobimba keli katende ma patana pe so mbote bon et tout alobeli va ingratitude ya ba musicien atangi même ba combo so pona yeke coroner so ka ba musicien ba kufa na parce que a mon importance na ba monter baza ba ingrat rolobani. Non, en fait, les loba congolais, au moni makambo et outan wa patapoto akala. Au moni makambo photo avant bisoto loba kango boy, to ko incriminer. Moi j'ai du mal congolais ibo sang sa makamunyo surtout mbala mo yango to za na ba problème. Ba propos na bango na yebi ndenge dokete mais pona nga. Ba musicien baza race moko papa. Baza la façon de vivre té. Na landa ki tabulé comme ça zoloba. Ministre moko ya kala tango mobutu azalaka interview en etambola kalobi na kozala na problème te na ba stricteur na kozala na problème te na ba écrivain kaka na ba musicien pour race na bango yekuta utiliser ko nde batanga te batabule basalaka bo bakendaka tikose mobutu foto longolais tabule ulombo mutabenga ka tabule lobi papa ba fingi biso to tanga te balataka banzambala mo ketie pa mobutu balobi il faut longola biso ministre oyo. Moi je crois que bango baza na race moko batu balandanga bien bazo landa tous les bas musiciens na bandeko na biso musu po abeta libakute musiciens za na race moko eza ndenge moko na yote tala ko la mukana tongo mona petit na ngai robine mundibo abando finga fere azu finga fere makasi ozo sentir bena ke mo ya na yete ozo finga et puis bandi musique ka lelo omona musu mutora za na référence makasi ko lekayo obi kenanga sa analyse mena mkina afingi calmement okola mukana tongo moni inosibi akomi mikolo prêtre à misenyos azo finga fali mais yaya na yasa album yasa kana nzemo moko mamtu ozo mona race wana mais c'est compliqué tala siko batandengo wana otali âge na bango otali na makalo ozo mona baza compatible te moko mona makamandengo wana baza na moko kutu jesak petit na ngaya changu soko asimi ko finga wazeka abenge gra ya kosa obike na ketro siko tala biloko ndengo wana siko to soko ka pe chance ozana bango le ozaki na wa jesak na yibi ne ba fonctionner te mingi za so moni mutazo finga mutu mingi za fanatique na ye c'est que parce que soki mutasa
atela libala no ba yili kamo to leka soko moni mubala zo lela mwasi ne minga zo finga mwasi la mingi atika ina sika mais ya lila ka toi na ye ba waze kwa za ingrat ça utiliser bon na lobby to mais yeba to lo kutu ka na te batika ibesa na poto aboya na zonga kisasa je sais oui mais batazo la nanga ba yebi donc pourquoi bon abi 2 ans vana na zo makambo yo mokonzi putu suza putu la la ni vena nga 2 ans na poto même bana matete ba yebi abona lobi fazonga mais na lobi ezaka ye moko te bato batika la baladi miyembe bazali ba osala musique na bango masa na Vikina Star azana Bruxelles a osala makamna petit na Lisha Chom bazali bongo pona ni intega non na zonga na raisonnement nanga ba mise bazana ndenge mo bakanisa ka ezandi biso do kanisa kate baza terrible ya kosakana te bazana ndenge na bango onde impolitesse na moka na bango eza autorisé siko ingratitude na bango ekotaka ndenge nini ba musicien en soi musicien za kapena na camarade te bakomelanga na se musicien za na camarade te musicien za mutu lelo soki simbi na mutu tel avani na ye mutu soki asepe na mutu tel miko wana baza na ye soki balingi na ye te et puis bango baza lokola basi baza na bango balingaka oyoka likambo moke te ya lobaki ata baverifiaka te bouton bango baka likambo na okosi esu te ye ndasalanga mokulu de la forêt wana bapeti ya mike osokomba bango baza bongo ndenge ya miziki na biso tala kaka bato yango mpo ndenge baza compliqué okomona na koyokola mpe malamu na bango bien nasolo bananu bafaute nango mpo comprendre bato wana bafandi par exemple na maison mère okomona de la forêt asalisi bato ebele bapeti na ngai héritier babimi kuna bafere banani mais okomona bato na so bali babonga kaka le même wera tili bazofinga bato wana donc nde bato mo baede yo mais ntango bape bali baemerge obendi bango su masala donc quelque part olingi te babonga oye koto epa nani ya jibe kuna moni bato babimaka te mpo na moni shai kuta azolela kuna ntongo midi mpo shai ntango soutenir ye aza te mais obimi epa na yo oyebi kasala implice epa na yo okomona epa kofelo mide ye kuta abimisi pépinière malgré abimisi bato ebele omona fali azosala ye fiere omona abandi zenit olembe banini ole bato na nyonso tu bazala ndenge bayoka c'est la fierté ya komona ke bana tobimisi bakomi bato azongisela biso sincère peu importe po bana bazalaka ya caprice okomona sele yo koto azotomboka ndenge alingi ntongo midi mpo kwa poutine azobeta ba missile bikli to koto azozongisa eza monde na bango omona Jordan kusa koto batuli makambo kofi pité de mer babele na nkolo apesi mutu na bango eza ndenge na bango omoni monde eza monde moko eza mutu akovanda na bango soki olingi ovanda na bango soki te okozala okolela baolelisa yo misi basola nanga bayebi nde bafonctionnal mais baza mpe na mosusu baza correct bazali règle oyo ezanga exception te omona bato mosusu banda azala na masa na ye bauta na ye mosusu matete oyo bauta na ye ngaba bauta na ye bazobalemba baza na bango ti bazoévolue ezodépendre na ndenge boyebai na ye dimension nga na bengaka yango dimension neti nga na sportif bango presque na yebai na bango bamisusu bakota bakomba na yo bamisusu bafani na yo bayebikeke oyo mais bamisusu basalaka entraînement epa na bino basala makambo eyi toyebani contexte wana totikali wana ocomprendre mais soki par exemple oza na likambo okobenga ye soki alingi aye soki alingi te ndenge nini ya kolingela kaka ozo comprendre tami ye ndenge ya kolingela sikoyo soki yo okomisi yango obligation c'est là où il y a un problème. Parce que yo par exemple oyaka pona libanga oza camarade na été mais surtout on a cas tout ça direct parce que quand tu l'interview c'est le division où on a na biso molimo pour la kimia c'est na biso malolo akima même hôpital pour la soutenir handicap mais du coup c'est le division handicap a bengate bon a évité pas tout ça bien handicap au moins ils sont de la makamu ça kufito au moins quand tu charger mutu est-ce que muta bengaki na hôpital longa kuna ezali fali pas ya ko na concert nga na zobela ndé na zabo par exemple ndeko azola nanga très sérieusement malade et que munga ngakangio pour na concert ko katango to qui n'est pas itozonge pas entre guillemets mais c'est faut voir les choses mais ceux qui au kataki yango par exemple ndeko na musupa za na makamuso akoko sala ou bien ça na bo zelatina suka to za na ba confirmer kambeze be mutu mususu azolela bo mendoki mais mutu so azolela taza na mama musuka ko sala likambo o eza please mais ko incriminer tout le monde te ba mission le to zo finga lo baza bengra mais nazo pesa ka exemple ave na chiko sengo chima ve na kolo mabele ve wana fana na bandalo wana ba refula vie we mutu yene na question ferre mais voilà ferre mutu so que moni siko yo okoyebisanga nini bato ebele baya na poto awa bamusicien baya na bango ebele na niveau moko okozwa idée te donc niveau ya musicien okomona bato lelo bazofinga bato baofinga bango bengra wana la plupart baza bato baza bénéficier bamusicien bakomisi bato o balobaka un fan pied qui représente rien lobata kester mais okomisi ye mutu bazoyoka mpe kombo omona bazoboka mutu moko boye ne le célèbre ntango ya otala mutu makambo nino ke bamusicien bakomisi bango bato
yango no moni na sepelaka na phrase moko est grave aloba phrase on etikala nga na muto bi ceux qui tozaka mayele fallait to boaka na biso ba médecin pour bateau to boaka la plupart bata poto akala muto azako sala za gite donc comme ça on va bata ba chèque bata ba yiba ba bilamba ba yango moni ko sala le communauté e ko kangama na blocage oyo iyo ko benga mutu mususu engra mamsu azape asali sakabat asali siyote masali sabande ko nayo asali sa mamsu na famille na bona mutu moko asali siye mais vérifier nanu revérifier mbala mususu asali sabatu mususu azolo positif ebele ba edaba lelo batu presque ba ko ba député na kisasa na bato azako bwaka la plupart des députés sont mona wana ba malfaiteur wana bazaki bazaki na poto ya président Kabila kasi bato wana nyoso bazako kaka ko bwaka ba ndo bwaka bango wana yango commissaire pe député ba yebi bazare il faut que ça la reconnaissance er moko boy mais baza batu baza pe na mabe na bango mais lingolo bate o commissaire bango lokola batu moko boye moi likamo ko baza bana o pesa o le bata phrase moko français le baka l'impression que vous me donnez je suis pour rien bozo pesa mutu ba attribution mamsu baza pe na passé baza pe na famille on bazo souffrir yo kasi ba famille wa mission nyoso baza ba bonga balila kapet bayaka kuto mona tiki mama na tata na yena batu musuku to ba individu ba koni moko boye ayepa commissaire mutu mais na lobi to zonga na ba kestera yana batu apeti na na felisaka bango batoni ambrose batika leo na poto yo ça kestera zaki mabe yo kaza zaki malade ataki pe na partie na mabe autour pe mutu mais le côté pour le qui est belé il faut tala batu na côté positif to tala ka mingi négatif batro yaka na retard ce sont des congolais wana to lo bango to développer ngo bazana makambo bango ya malamu bazape na makambo bango ya mabe basali pe mabe et belé basali pe malamu et belé donc il faut équilibrer quand vous incriminez tout le monde wana toza juste été et puis titi na niveau ko sengela mutu liyoba kufa na éviter soki nzambe muta décida mais ezai kande saidi bien soko mais papa to sola makamusu omoni makamusu to lobaka omoni tellement to so comprendre makamusu to lobaka te musicien va ina ndako na ye yo bengi bwaka ngai opesi mbo par exemple opesi 1000 bwaka yo busiko yo ne bokomi camarade ndeni yo moko ina elamba na yo opesi yo moko lobi na lela yo danser ba misukutu elobata fallait lobi aseki singa mabe busuzu fa njobo mamoto yo biso lobi na pesa ki ba combattant musu na zala ba voice na bango boya yeba ite batara bazaka ba mafibaza ba yaka ko négocier mbo bokutu bango bazaka ba na yebisa ka bino lelo ndi bondo comprendre il y avait des gens voilà to watu combien là ezana batu oyo basala ka mbaya ko ba basala ka mangana pour intérêt aye wana ayebika ko zo watu zongela na politique omoni siko ndenge sopi Sonia et ça tout Sonia ko sakata ko na politique merci à toi la pesi fali pour pas mobutu mbota toi sigali ba courage belé héritier watanabe moto na puluka en tout cas merci na yo quand moi extrait na yo la puluka en tout cas oza derrière ba ligne kitoko na yebi ke simba courage mon frère na ozongela bomke moni tant to ba musicien o ka sa musicien na biso na yebité obi ndekono karma pa azobu chaque jour comme statut aza menacé na nzembo yebi ya mama yembo to ça pas analyse wana mais ti siko batika été ya lobi a ko bimsaka nzembo wana est-ce que moment ya te ke ba musicien ba sanga na ba non c'est ça les négligences des musiciens na moment où il fallait bango so loba mama yembo eza eloko mutute mama yembo eza patrimoine ya eza no qui dit mama yembo lingo loba ni hôpital général yanga ya yo ya pongo pe la botango mama yembo mais c'est quoi qui dit à Moutounio c'est ça il y a yemo ba directeur ba zolo bate so ka moni me fe wana akoko lobango mais tango bango ba lobaka awa ke ba misi ba lataka basi mabe kasi ba moni ka ba zolo basi likela nango tango ba misi ba zoka basi abat o ba misi ba kasi le même makam parce que bango ba moni mama mweza mabe obaki boyemba ba fait société boyemba ba fait les kana société ba tozo souffrir ba yemba ngo ba to ba tele le bino lo bana ba ngaku tu sa karma pa ko bango souffrir sangana ba lo ba soutien karma pa e bi mande ngo wana atela ne karma pa le ba tika président kama bana pesi moto azana soutien ko sakana te arbimsango bon mais singa bande ko bache moi poa moi statut wana leri yango tango ndeko na za menacer bino to bi ezan nzembo ezana ngo afingi mutu te alobi ba mefe ba benga ka yango mefe luambo chanter ça ba monsieur belé ba yemba ngo obi ke ba laxi local moko boye o mona local soni ba wana bien to ko lobango ta to moni local na condition na Congo soko lobi ba metu ba c'est ça te wana bien Congo to zo lukato bongisa lobi papa to ke makambo bana ba perfect bana ba botami ba tiba no ba kiti ba tie moi na mabele ma isolé olobate okanga munoko poza congolais soko lobi nengono papa to le kababona ko bimisa ba bombo mususu ba congolais wa mona bi comment to merci beaucoup maître Tchourambo ma azana liste to zaka ka to zonga sous semaine prochaine maître Tchourambo ma imbatable to cité na moi dossier comment na communauté na biso netche loko tout à l'heure to benga yo na ndeko na Suisse non oui
na Suisse ça na problème na famille na bango aussi c'est yaki nini ou expliquer bandeko non au moins ba congolais il faut toza na poto ndeko na ngai o ezape na conseil gratuit nazo pesa bandeko na ngai au moins ba bikolo musuza bikolo moko yokisa ba tu soni même na poto ba chanza kate ondire ekolo neti bandi ata batabandu na ba Congo batondu na ba Congo ba ko ata ba komi na poto bazala kaka ondire ba bazala ba village na bango obi ke ba la ndonga na kata kate oui mais nazolo makam j'assume na yima comme nazolo ba papa moko boye aya poto azana mwana na ye aboti mwana na ye abengisi mwana ya ndeko na ye mwana ndeko na ye wana azana tata na ye na mama ne bazana kisasa bakufa te mais par mawa wana abengisi mwana ndeko na bi yaka na poto oya kovana nanga ayi abengisa ba mi balé abengisa ba ndeko bana ndeko ni balé kasi yango nazolo ba siko abengisi bango tango boye na poto quand même il faut luka vina yo donc ndeko to baka mwana nkasi kwa disons oui ba futu na menga ba benga ngo zomisa makila kasi bikolo la kam de misa ba kombo wana o comprendre siko tango ba ye na poto e ko sala ke papa mama mwasi na ye akufi papa pa vandi choc moko sala na mutema pona mwasi na ye akufi siko yebisa ngai ndeko wana ba mema ye na poto oyo tata na ye na mama na ye baza vivant na kisasa pour bango bala kia ngani bana ba Congo ba déficit na bango mais tozala ko kama ko mona ke mutu wana mwana tikali na papa na ye azaki na silence vie balobi bapesa ye mbongo ndenge ezalaka ke papa na bango akufaki mwa bambongo na ye baindamilité na ye mwana wana bandi komenase ndeko na ye wana ke il faut pesa ngaka mbongo nazotula na compte neti nini yebisa compte nini azozela mbongo wana badéclaré pe mwana no na Belgique kuna mais ata badéclaré au moins na Suisse mais ozaka mwana ata badéclaré yo mais mwana ozokata soni te mutu adéclaré yo aza na mwana na ye yo poza tata na mama na yo bon admettons to changer benverse to changer pour congolais linga wali kamusoka mone pa mutu osilo ka passe yo ozolanda makamba mbongo wana papa na mama na kufi bande ko ba yeko telemena mama mbongo ndingona est-ce que osebela nango mais faut yo ka soni et puis banoko na ye baza na ba mboka musuru na Allemagne bazo benga pe mbongo wana mais papa faut yo ka soni toza li suna kisasa te makambezo évoluer botika mwana bato azala très à l'aise nazoloba boyema comme nazoloba maître chuka mboba siko na biko wali zaka kuchimi o bato ndo pesa ezaki ndoki o apesa mwana kasine baleke mwana e non eza biloko mo eleka déjà banda kala nango nozomona ba siècle oyo soki bato bakozala ndenge wana bato bazala desina makambo wana ngala mono batebele bakufa na sama bele bazala desi pona makambo wana osalisaki bana mususu obongisaki bato mususu kura yake wana bakobongisa yo koleka bana na yo mais bana ba kobongisa yo please mais tozana ba témoignage nango partout na mokili ne bazola c'est que ça berre il y a ce ça la té yango no moni bata est ba swahili en tout cas bango pona mwana ba négliger té bango pena ba bia bana ezaka ya bana ya papa do ozomona yango bazaka na ba problème té na ba famille wana bangala pe ndenge bangala bino pena mona bezaka na bino ndenge bongo mais ba tribu etikali yo na zoloba baluba pena ebité si ça passe comment na ba bikolo mususu mais ba kolo nango de tribu wana ba kongo na bata bandu ba kongo wana ozomona yuzomona mutaza na poto azalo na société ke muto ayano na poto akufi a déclarer yo pe mais yo solo mbongo oyo akotikela mwana na ye mbongo kutu pesa nango lo te po ekosila nango mais il faut quand même soni moi à votre place funa yo ka soni ozana maboko ozana makoloso komi na poto bon sikoye bona Suisse kuna nde ba déclarer boya zolanda ka ba droit ndenge ba déclarer mais okolanda droit ndenge nini problème ezalaka zela mwana wana ya mwana na ye wana ye moko dans son propre fort intérieur dit que oyo aza mamusu soki cousin soki mwana soki nani lokola papa na biso muta yaki na ye bon transparence c'est gros mais ce n'est pas vous ya obligé si vous comme obligé comme le quoi besoin menacer de ça le quoi la besoin kunda père wana des fois mais bota la kamala masala bino c'est ça le problème congolais ba nango l'homme congolais ale lo za na makambo wana azoye nango ti na poto yo mona te so yo na poto sa yo ebitenga na za noko na mundila kiba makambo wana te obike mundila wa noko makambo famille bango yo mona ke azana conception yango moni bazana moins de problèmes problème ya te oui azana makambo ya yemo moins de problèmes na mindele parce que ayebi ke ceux qui na kotisi batu mingi mukolo po bande ko nyoso mona ka bafanda ka même moi so fa ina ndako wana bande ko mbali nona ba bande ko na yote mukolo akufa ndi ba kolakisa opena ke ba bande ko na yote o kama na lutu na calculatrice ba okena ba kolakisa opena ke ozalaki ndeko na bango te ba bosa na kolambele mo c'est mot etala ka ba kuteku te semu na ko pesa biso mabe no nyoso ebibi po ndeko na bango azate bo wa récupérer ka mais ceux ndeko na bango moi si malamu yo ndenge to lela yo donc la première tour donc voter la première tour kuta baso zela mukolo kozala te mobali wana yango na eza exemple mo même biso bande ko na so ba congolais tango ozova na poto
est-ce que vous avez ça moi na mutu ya ndeko na to ya cousin na yo bien ndeko na ko bengi c'est na poto ko na ba dossier ndenge to commence ma poto ya mabe non papa muta sala rango na bonne foi mamusa sala rango ke moi na ndeko ko souffrir te siko moi na ndeko sa ye na idéologie mboka ye aye wana muso aye moko ta sala na bato za sima na ye ezaka mingi mingi bongo na mista a déclaré ba ndeko ba nièce na ye tout ça yana bango mais comment papa ba nièce ko benga olia na mbona sima mwana biso écrile ambri ya ko sakana te donc na mbasa donc écrile donc c'est beloni ya ko salate bango pa na bango ko le ko bengi si bango c'est-à-dire azo na zo yebisa yo ke yango na siko biso photo tika ngo biso leo na ba siècle oyo tango boti ba yango moni tango bozo kende ko sala makambo na poste bozo kende ba banque nyoso bozo kende ba orienter ba yebisa yo ndenge ni ba protéger ka famille pour atozate l'homme n'est pas maître de son souffle ko beteli bakule lo kufi et bela ba kufi lo batiki ba problème pour ba yebaki ko encadrer ngote et ça nango mabete mundela préparer ngo zo oyo ko pesa pona bana na yo zo ba ko po famille za kaka égoïste tala muta kufi muta yo na poto mozuli ko ka to ko kabola mbongo wana do wana déjà bani menace moy mais ke parce qu'on a butu ba ko benga na bata mboka au moins musuba yana ba kombo ba musuba ko yana ba posta ya nguba po ba yakota makambo donc yoka soni ndeko nanga place ozolanda nga eza soni pona yo papa wana eza soni mingi yo makambo ozosala pona eza bizarre na ba siècle oyo na poto oza jeune non même yo ndeko ozobenga na musika c'est la honte mais yeba ke otika la pe libanga te kaya zaki pe bongo asala ki bongo melelo azate ndeko nanga fotala ka makambo après yo pe nyoso tout na mokila ya nouveau ya la raté nyoso c'est salama oh sali ba osala ngo pe susu merci beaucoup de balobaka tous ces pays ici bas merci vraiment mettre tu mo imbattable si qu'on nga tourner le komo yeka en esprit est-ce que ndenge to boka vraiment ko kitsa bambula o kasi créer pas problème au longoli 5 ans 8 ans na bambula normal biso to vivre na bambula ya poto kasi mabe ya ngwana donc tantôt médicament ko compliqué ou si bo mundela ko imagine toi mutu moko na petit na ngamo suba mabe petit na boka minere mundela benga na ye point amona batike na coupé batali ba poila minere te ba poila tele ba ya bata mbanda ka wana papa bon sika bata mbanda ko ba kusa ka boti wana tala ba poila te mundela tabe toi t'es un enfant toi t'as 17 ans oui mundela tele toi t'as 17 ans toi t'as 16 ans vraiment c'est vrai oh oui batali mandef papa mandef reko na ketata wa sala tala bana 4 na moko ba c'est bima ba so ndeni ba sika ka bana ya age na ya zo ba wana ba zu bani baboki bali ebolanda papa bimba le sheki tala sudela tu m'attends au moins ça mukolo donc inutile ko kitsa mbula si ko biso do na mbula poto et rito sala ya ba prêtre na wana zolo ba mutu moko azala déjà na 40 loko la boka 20 ya to kaza na 20 nzoto se kenda papa ningeza la karakasa pamba na kati tout est pourri obi ke rattrapé pour la musala ou yo mona ke wi mulo longola ki ibandolia yo donc exemple mama be bato bakita mbula tuna bagafu bamona ngala na masa na ngamo ya sportif azana brisero na kilisa mbula papa ba chelsea bana miki bana ba bendi na litoy okita mbula qu'est-ce c'est pour te bana ga ça va toi oui na litoy ça va toi pour que la pandika nye moi le parce ezate pour nous que bakambo wana siko komi na promoko bako peso kisa mikolote atozo be la pose na ya mokolo il faut ce sont des erreurs comme il faut bâtir ouais problème de voilà tant que yesi yo ka nyos ba ba te ba orienter omoni soko yesi ko kuta ina bata poto akala ba ko linga relaxa batu poto les mal même ne na ko samba na fra obi ba bangisa batu ba traumatiser batu on dirait ndeko samba OK tribunal ndeko na ngai ozana Grèce ozana Turquie ozana soutien na ngai ko banga na yo te ezape ko samba te c'est toute une justification. Nazo bisa yo phrase po ko ezala ngoli kamba ko samba tena lo ko samba ko samba beto kieboye kongola dramatiser ko biki kongole mususu kuta kenda ba mususu ba kenda no la kisa na lo samba petit no phrase ali tour au fra ona no kuta ona kenda ke buka jeri ko libo sala ngo na kenda ka o deza la ga kuta eza nini bandeko na baona na tika na sabino so la vérité ba ba ninga vérité to ona ba adala tura na solo ba solo ndeko na ngana no sambite la pongisa la tranquille eza ko samba te za justification eza nini ngai maître chura na yaki na poto na kimaki par exemple na kisasa pona zaki na problème boy na koma yango na pesi bango nga na tikali na duplicata na pesi bango original
bango bake bandi ko étudier mais te tshura bien azalaki na kisasa nani te di mona lobeke akimaki na mbandaka abimaki bango siko bandi ko sala siko beti na mbandaka kasi ko bima bozwa ki ndenge nini selo ka makamba pesa ki siko yota ko oye ko samba te oye ka ba iso abi bonjour yonde monsieur te di mona monsieur maître tshura mbo monsieur Mboma oh oui c'est moi bon expliquez biso nanu mbandaka ezandenge nini est-ce qu'on est ko samba. C'est une justification. Il y a pas de télé bazwa télé, nous on va regretter fort parce que bakene no na tansu bakoya bakao, monsieur ko banga stress, bataso o reza na okaka ko se muto aza mayele, ako se justifier papa. Na émission na leka no frère na même mundela na kamo. Est-ce que mais na tuni oza ko déclarer bino. Donc lo ngam na tuni Jesus pour écouter explication pour abi maintenant, mais ce type il est terrible. Obike na expliquer bango pour nga lenge bakamuti ko komela ngunda o 20 papiers parce que pas problème na ça va pas ses alliés ailleurs pour komela maîtriser na isi bango te boza na calme fei moko ka makamiki na kepe na beta kito sec na tout les commissions ezali oh non y a rien mais to bengo ka to misayo bonga ça fala pour nani pourtant ba tout nga makamu na so expliquer makamu na lobaki ba moni bena ke ndenge na lobaki na papier yango pe na lobi bango tout nga ba question est-ce que manaka ezali pour manaka te ngam expliquer bango okimaki ndenge na banaka o le nzela nini ba violaki ndenge nini par exemple ndenge nini c'est ça. Mais au moment où on a dit samba, faut la gêne 3 jours, il y a nini, bah payer pour tout ça, mais la réponse avec un peu, ce sont peu mais, il y a que le là on va gêner pas. Voilà, merci beaucoup. Ton comme la souka, moi le lobby trop, ton tout moi. Merci merci beaucoup. Merci ton comme la souka, t'as qui mettre toujours un bon manasi de ça dans la liste. Oyo comme la biso. Pas comme la on a fait voilà c'est au sokaronyo so merci Nabino na pesi mbote na masamba kino na vice spécial chef mbote na pesi mbote na Alina Soumani na Sudafwana mbote na Riskem Soumani na Canada Edith Lufungula président na Kazas ya kimafiki na pesi mbote na Zozo Lufungula na bana namba bolingana mingi ba bolingo yali na pesi Zozo Lufungula na Canada mbote trop na pesi mbote na bienvenue sur le Coco l'homme alligator na pesi mbote na Claudine na wezi Claudine ya wezi il faut sentir moi si la personne mbote sikuali Popol Masikini donc on a souvent mettre toujours mboma la maman de 5 merci à toi on le milieu le baka la maman de 5 comme bomba mais à comprendre la route ouais on comme ça basi na la visite habité on est en stratégie on a bien parlé vraiment azar voyage solo mais na le Congolais ça bloqué mais libanga de solo parce que mais maman de 5 et ngolo ba po basi nyoso ba na bana 5 na kisa na pota ba mona mangolo kola batu mo basi ba mais siko ngana ebiso que maman de 5 maman de 5 azolanda ngai yo yebi yo là où loge les quais de battre tu ramboma maman ya Carmel la Carmelia Christivie Mboma Melvin Mboma na Luanda Denisia na Paris Blessing na Paris la maman de 5 si comprend mes amis ba congolais mutu la façon à présenter makamu na ye buzo bande boma yo kaka ye wana la bien kolanda no bamusute merci mingi na mutulanga lino subonzembo na Allemagne lino subonzembo merci mingi na levier utu na tour merci mingi na mbala na tour merci mingi na BBC Fungula na Louvière famille Fungula na Louvière BBC Fungula mon konza ba maman je le confirme na Louvière na mon côté il faut mon adjib papa baso nzamba pambola bango famille za la kitoko to pesi mote mingi na nasi chamuna na Grenoble Peter Kachama leader européen muluka solo nasi mami Kankenza veut dire tout le fait de tout ambola na kaka mboko ba dimina ko tare lo nzamba to moli kaka kula na Toulouse mutu mo esinga lobi atinderinga lobi maire à Toulouse adjoint aza congolais oui pour le bagi congolais merci mingi na adjoint ya Toulouse maire Toulouse la congolais nzoka kitoko do bazala bango pas bimakati vers la papel à Bruxelles mais ça trop la pesi mbote mingi na yemo papel à Bruxelles champion kiff maboko mabe vena ngai Tirbonga na Bruxelles petit na Fabala Tigre Fantomas en tout cas batu nyonso balingaka je sais que masana ngai karateka mukuse likolo a danger mbote mingi na maître Tamar mbote mingi na ba sportif nyonso baza de maître Mouze professeur à judo les grands Bozuel maître Zico le Sakové mbote mingi na toxique ya Nyamasolo mbote mingi na drapeau blanc ya pembe c'est d'ayoka obike to bosse ni fait na José Ngufulu le coach quand tu sais mutu mwindu na tota bindele faut sentir
de bonne manière. Maître Basse Badibanga. Les seuls maîtres à Sali, flat, qui sont à 5 degrés. Tonobi à Mopo, au Kobo Mbakatevier. Les maîtres Basse Badibanga. Après, c'est pour le Makou champion du Congo. Merci à toi. Merci à toi, Dadi Bakoui, le jeune maître. Vous allez bien, vous soutenir Bisso. Ou à mon qui a contredit tout un monde dans le Baka. Numéro Zawana. Oui, au sein de l'analyse non normale, pour finir, Bisso finga à toi. Tu as été fait pour te finir, pour te dire non. 10 personnes vont être Bisso, Bisso, tout ça dans ma ligne. Merci Nabino. Bon, restez branché la Teddy Mola TV. Ma bonne délit Nabino. Bon, s'abonner, merci. Après, confirmation, qui m'a dit, papa. Aux yeux de la moi, sinon, au moins après confirmation. Oh, oui, parce qu'on a osé le logoté. Maman, il y a dit, et logoté, pendant le loti lobby. Et logoté. Aux anos, mais logoté. Au qui motiva bana, koto, fanda, c'est au souffrir. Et logoté. Ce qu'on va mettre sur le bagage, et logoté. 130 kg de main, osez logoté. Sportif photo dans Nangaï, il y a dimension nyonso. Osez logoté devant moi sur la côté là au ban. Merci. Devant mon tapé ça au vie. T'as les banques l'équipe papa zaté. Papa? Yo maman dire papa, comment tu vas? Papa? Yo papa? T'as la ventilé yo, comment on kima et si les banques vie ezali. Akenda les kuna sur avec tonton. Azo nyo ko makuna ko sakata la na salon na canapé. Bana pe alingité ozo la TV bi tumbo wa ko la confirmer. Et comme il a bana wa za impoli. Yo no c'est impoli. Okimi foyer. Okimi pas na benga na yo. Azo tala na bana bi mais na lobby mo za solo. Ninga no mbali mta solo. Mo fa na liège kuna monia mami lourd popol. Masa na popol. Masa na champion. Bazana champion uti ngola panda lukumbi. Mbote bele na yonde kona ngai. Tous ensemble, ça c'est le moment de prier, de connaître Dieu. Parce que tout est pour les canaux. Nous avons un jour à Kolinga Mokilo, le rôle à tapis. Et ce yo nanga to okuta na wapi? Yo nanga nalibota. Est-ce que devant Nzambe tant au samba, tant au la simozo mona c'est le prochain l'autre. Ça c'est ton temps, c'est ton moment. Changer. Merci. Merci, merci monsieur. Okapi Congo Service. Pour vos démarches d'acte de naissance, jugement supplétif, casier judiciaire, acte de mariage et transfert d'argent, contactez Okapi Congo Service au 07 58 12 18 04. Okapi Congo Service, pona kosali saba acte de naissance, jugement supplétif, casier judiciaire, acte de mariage, pekotinda mbongo, benga Okapi Congo Service na 07 58 12 18 04. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Vandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Vandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Vandagon.